Hello. Salut, salut, c'est toujours Gilmas. Na vidéo oyo na ngina bimisa makambo ebele, surtout concernant les ondis na makambo ya Koffi Olomide. Batu ebele bazolo ba Koffi Olomide aza accusé, baza ko porter plainte. Tozo mona basi ebele baza ko telema, basi ya dog basi baza ko telema. Bazolo, babazolo, babazolo, batozo yoka. Heureusement que batu ya mayele pe baza na communauté na biso. Heureusement. Na lingina lobela makambu ya badanse zo bazole ka na réseaux sociaux ko loba, loba, ko loba, ko loba, ko loba. Makambu ya bana, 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 to bakisi pe Didi Stone oyu. Olea ko apeze makambu. Ko pesa papa na ye mwa kimia. Yepe azako ya kutia undire petrole likolo ya moto. Nyo soana kaka eza manki ya sagesse, ya na manki pe ya connaissance. Na zako detena makambo, makambo yo nakacha video. D'abord Koffi Olomide obino boyebi. Sa ne fait même pas 5 ans ke azalaki deja akite na tribunal ya France. Et loko ba kanga kiye ba tiela kiye mwa makambu. Ezala ki pona, soki deza ya sirsi wana se paske akanga ki soki batu nandaku. A part sa, makambu ya ba akizasyo ya viol, etikala jamais kobimisa ba preve. Soki toyo ki mama moko boye, bo, aza mwa si, don, je pense ki aza deja mama, soki aza abota deja donc aza mama. Soki beni, soki nani bakombo ze bele bele kuna na ba réseaux sociaux. Sera na biso wana azoloba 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 mais soki botali bien ba seria kenda ki chez Koffi nanu un azala ki vierge te azala ki aza mwasi oyo deja ayeba ki mibali eloko na ngina tuna soki nene tozoyo ka mama na yo muto amemaki yo chez Koffi mama na yo muto azui makolo inde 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 amemi yo chez Koffi Olomide le même Koffi Olomide oyo mutu nyoso ebi ke batu balobela ka toujours bakizasyo ke asala ka boye abima boye amema boye depuis badasez na Congo balobaka toujours ke Koffi asala ka bango boye mais mama na yo amemi yo epa ya mutu wana mais ndenge tozoyo ka ndenge pe yo pe oza kosolola otikala jamais koloba ke Koffi muta diverger yo donc ozala ki deja ya kufungwama. Même à l'âge ya minere wana, minere na yo eza minere ya âge nini? Parce que na ndenge ya logique basi ebele awa, ba komi ko bomba ba âge na bango, ba koma na ba âge ya lokuta. Tango mususu, Koffi yo obimisaki, obimaki, Koffi ya yebi yo atake 19, mwasi ya 19. Mais, pona koluka mukanda, bozo ya koto yo boza kokosa kosaka. Tamusu mukanda oyo yaki nango na poto ezana ba aja lokuta. Lelo komi koloba ki ba viola ki yo. Tozonga na kote mama na yo mutu amemiye pa ya Koffi. Premier nui mukolo Koffi abandai kosala o bako nini kosolola na yo makambo ya boye. Reaksyon na yo ezalaki nini? Reaksyon na yo ezalaki nini atake mutu oyo ozolinga makambo wana te. Reaksyon ezalaki nini? Soki omoni ke makambo wana olinga osepelaki na ngote pourquoi olongwa ki mouvemente pourquoi ofunda ki kofite na Congo soit da ata soki kokeneni Congo bazala ka boye na boye na boye eza na bato ebele bafinga ka pe bafunda ka Koffi na Congo ya bino nde kaka bozela ka boko mana poto positionnement ya kobwa ka izate. Batu ya bafoye foye ba famille na bino bakomi kopesa bino ba ide ya kokosela ka Koffi makambu. Batu ebele bazawana baza ko vivre
na mikanda ya lukuta, mikanda ya kubebi sa la batu bakombo, batu wana bota la bavina bango, bavina bango za laka ya biente, eza laka bavili ya biente, paske uzako vivre na lukuta, vina yomo bimbo zako lala, uzo kanisa, uzoa elokoyo, grasi ya kubalukuta wana, eza kubuma batu ebele, ezo bebi sa la batu avenir. Ba mama ebele baza wana, ba yebi ke Kofi Olomide na manandenge ya logique azalaka mutu ya basi. Basi balingaka Kofi fort, a plus forte raison. Est-ce que Kofi na grandeur na ye o basi baza ko linga linga ye? Okende ko viole, ko viole. Donc, so el mutu azo koma na niveau ya ko viole. C'est que azangi mutu ko bimana ye. Oube ko bimana mutu sa consentement eroza che ye. A forcer yote olongoli yomoko elamba ou passer en action en acte mbala liboso te mbala soyi combien na Congo botika la jamais ko funda ye kaka mukolo bokomi koluka ba papier nde mukolo bokomi ko sala ba dossier contre viol kala mingi ya kama kala mingi te toko yako yoka pena ni na buduga kolase ke Kofi pe a violaye parce que mutu nyoso e komi kombo ya Kofi bana babi melai pai Kofi Olomide basi balu kisamikanda Kofi Olomide me ojiste Kofi ango alala kate era komi komi benga mira lamentation en tout cas mutu nyoso za ko se lamenter na kombo ya Kofi dale bien dale mal moi si nyoso waza na posa ya mkanda Kofi, moi si nous sommes en posé la visibilité dans les réseaux sociaux, Kofi Olomide, mais au juste. Et puis, Kofi, au Boza Kolobe, la Kakaboué, Basala, Pena, ba tribunal, ba kina na tribunal, na Poto, ni a Congo, te na France, a gagné procès, na na Poto. Et bongo ya bino bino, bana miki miki oyo. Tozo nga sika na makambu ya batu, baza Koloba, baza sima, ya makambu oyo. Entre autres, batundenge tozo yoka il pare wana, on dirait mama Alia, aza sima makamboy. Mama Alia aza kotia pena moto, basi wana, batende ko porte, Kofi Olomide plainte. Sika ba mama wana, bango bazo mona ke, tozwi tokende. Mama Alia aza avokate, te, ayebi. Makabwele, ndenge makabwele elekaka naba tribunali ba yebite. Bino bozo kanisa paske mama wana azako soutenir bino nde boko zwa mkanda, boko tia Kofi mal à l'aise. Boko, en tout cas, bo riske ko chouwe fort paske makambo etambo la kabongo te. Na leta, bajijaka makambo na ndenge mususu. Dimasyo o bozo kumeme la makambo. Bozo me mangona dimasyo amuke. Poto oyo boza oloba poto, basi ba yebe la deja ba kongole vision. Ba yebi ke boyaka na lukuta. Basi ba yebi yango. Biso nanu anba na komunote tozo yeba ke boza na lukuta. E bongo ba oyo bango moko ba mindele deja. Ezana bato oyo, ba yebi saka bango ba verite. Mundele ayebi kopi ya ngulu. Mundele ayebi kopi ya kubwaka. Makambo yo boza kusala. Mundele ayebi yango deja. Ayebi yango. Sika mama Alia na mwana na ye, mwana pe aza kolega na rezo sosyo, kolobake papa na ye aza violent. Doko zo linga kubebi sa kariere ya papa na yo. Papa oyo apesa yo, aboti yo, tangisi yo, alesi yo na miziki. Me kom lelo okomi mwasi mukolo, okomi kosala wa makambu na yo, olingi kubebi sila ye kariere. Jalousi paske akomi na mwasi mususu. Bolingi ko bebisa, bolingi ko detruire. Me soki Kofi Olomide aza ya nzambe. Soki Kofi Olomide aza mwana nzambe. Soki pe aza innocent. Bozo sala makambo nyoso avin. Avin penza avin. Boko echoué. Bota la makambo na nenge za kotambola. Boko echoué na bakopo na bino. Bakopo na bino boko echoué. Soki bozalaki na posa. Kofi Olomide azala célibataire jusqu'à l'infini. Mutu na mutu azana tana ye. Na minute oyo soki deste ya Kofi Olomide ifo azala na mwasi, ako zala na mwasi. Ndenge no chikolobane bandeli. Kofi c'est un homme de femme. Les femmes aiment Kofi. Les femmes
glorifie Kofi Olomide. Na ba mama oyo baza koyoko baza ko finga Kofi. Ba yebi bien que Kofi aza monstre. Côté ba texte, côté koyemba, nenga za ko balase, nenga za ko bese motema na bango. Bango moko ba yebi ke Kofi Olomide aza aza muta ko sakana na yete. Mais juste pour la jalousie, pour la motema mabe. Ils ont commis ça, bino ba, ba. Donc, nanan pose na place moko, et ne fallait même pas bozala. Maman moukolo lokola alia. Contrôler nan comportement na yo. Ça le la âge. Le lo komi ao, komi kuna lobi kuna. Moutazo comprende, moi si ya légende. A komi, on dirait moi si ya balabala. Moi si otoza koloba moi si ya légende. Aza komi komi sa na niveau moko boye, oyo kutu, ba danseze baza na nangote. Mama alia, ozolo boko détruire Kofi. Ndenge moko na ba danseze bazolo ba bako porte Kofi. Plainte de boza niveau moko. Boza niveau moko. Ozoyo kata sonite. Mwana muke. Mwana muke lokola sindi leke. Azako maîtrise mobali oyo zo kokate. Mwana ya aja sindi leke. Akende ko maîtrise Kofi Olomide. Communauté nabiso. Eza foti na yote ma alia. Eza foti na yote. Eza foti ya communauté. Basse se le kimi ni na communauté. Soko zala ki mouti ya communauté moussousu, ndoza ko se comporte boete. Encore tozo yo kaki obotama na braza. Tala le disonia. Mwa swana zaka, mwa si ya braza. Comportement chic. Ata soki le loba swani na mubali na ye, ako se comporta ka jamais lo kola yo. Elle wengana za mutu ya ba vérité na ebiki ba vérité na nga eshoka ka bato ebele mais vérité faut ko loba faut ko bimisa vérité faut ko loba vérité o ya ko sentir que et toucher ye a ko changer nga mutu abino Gilmas vous amino Gilmas continue toujours